Ye na bambongo afuma. Bomiko nyonso obakisa bakisa. Ebakisa mi 300, lobi 400. Mama. Bakisa bebe. Mokosi tomema ngambu, toboma ye. Moto ozo batika tika na bapema boye. Ngai repo ebebi. Nini? Nini? Docteur apesaka repo na pema. Te, soki kaka zwi kunga na mo ndenge nazala su salaire te, apart salaire nayibaka mpe apakolaki Yesu mafuta. Mafuta na makolo. Mwasa ndumba wana. Ndumba ya mérite azwa. Likianga Kenda partout, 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 partout. Soki nazotinda yo, respect mpe yango ozala réciproque. Kasi nazopesa yo respect te. Ntango nazotinda yo partout, ambulance natindaka ziri yo te, mpo tala ziri natindaka mpe yo ezala sebi bon te, mpo sebi bon soki obi otinda yawa akobanda kofingo ya miso lokola mwana ya moke. Ebi papa, e moko osalaka ignorance ya papa. Biloko mosusu okotina keke tika mbongo na koetika nanga ke plache kende kende na plache nanga siko namona odiminuaka ngai nape motu te papa. Mais motu otindaka chaque jour, chaque jour nayebongisa ndenge mbongo mpe papa otindaki ka point. Sikoyo natinda nasala mitana mpe otinda ngai te mosu na kosa. Akobongisa te. Ngai na ye si tosololaki. Tosololaki, tofandi na tei ye yeyo, nalobi ye kobungisaka mbongo te, mbongo tozoluka na pasi. Alobi: "Papa, en tout cas nakobungisa te." Eloko bisala nga okamwa, mbongo oyo obungisa. Otinda nga, baotinda te nde sayeni. Naola pouvoir na yo. Sikoyo yo bibungisaka mbongo ndenge nini? Natunaki, opesa nga lopanse te. Mbongo oyo ibungaka yo ndenge nani? Yo. Bonga nayebi soki moko ebungaka ndenge. Kenda pa ya kolo lupango, Honore Muniania. Ye atika responsable na ye awa, ye azali na poto. Kenda kopesa mwana na Honore Muniania, azali awa. Pesa ye mbongo na ye, mbongo ya ndako ezali 200. Ozomona, bomoni bino moko, bosigne papier. Atika yo ndenge wana te, abimisa kaye, kaye oyo ya lupango, bosigne. Bosigne, butika. Nalobi nini? Asigne to bosigne. Nalobi nini? Nasigne. Ah, bosigne ke akamati mbongo yo bopesi yango. Papa, partout toro ekobongisa te. Ozomona, mbongo tozokamata na pasi, na pasi. Wi, mbongo oyo, mbongo oyo no po ekuma na maboko na ngai, nani atindi? Artiri Maziza. Oyo aza na Barcelone? Azali na Barcelone. Aza bien papa. Azali bien, azali bien. Ntango kaka nalobi mbongo ibungi, nde ayebisi nga te: "Nazotindela yo ufuta ndako." Yango yatindeli nga mbongo. Kanza kenda pesa ye, mpo ngai nazobinga Honore Munyanya, nayebisa ye mbongo tindi ikumaki, batindeli nga mbongo, nazotinda, nazokende kopesa mwana na ye. Kobungisa mbongo te. Dinga, dinga yango boye, dinga yango boye te. Mela soyi. Namela soyi, bambongo okofuta na ndenge namela soyi. Donc wana Oyebaka. Eza mbongo na yo te, kefuta ngo ndako nayeba nini. Ntango be na poche ekoya. Sakana moto ya mbongo akomininga. Moto ya mbongo na mbongo afuta ndako. Basapato nanga ezala. Mais oyo yango latiti. Te, oyo te, mosusu. Yo ozalaka na oyo tosako papa. Olobi nini? Te, oyo asambe. Mais yana. Mais moko. Yana. Change, pesanga yo ozwaka. Mbongo ya ndako. Obongo na soko 1000 fois 600. Bonga mo mosusu te. Pesa natinda, akenda kofuta. Ma kende kofuta mbongo ya ndako. Kende kofuta. Omotekela lati na so. Ozomona, c'est bon, yo koko oleka te, oleki. Papa wana tinda ata ambulance. Kenda papa. Te, watinda la ji. Kenda. Papa, yo pasika mbongo. Oboti so mbongo. Ngai nazo so mbongo. Papa pesa, pesa. Na otinda ye ndenge. Sopaka yo, kefutaka mwana. Esopaka nde yo moko otinda. Kolanda ye. Esopaka nde yo. Tala, na ukota na ndako na ye, na kutia ko. Na ojua kosima pe na sima na nzoto lo mama osala. Bete, bete. Omonaka mwasi. Bete. Oyo pe monaka mwasi. Osima abosalaka nini? Na obeta okasi ti. Elongi mabe ne kuna nini? Ojo moko. Ese na yo mena ofinga moto. Atende nanu. Anga ye. Yo mena ofinga na moto. Jiro. Te yo mena nde oza mena ofinga na moto ndenge oza Yo, wana. junsu batikala nga bituma mama osala yo. Osalaka nini? Oyo. Osala. Kishasa oganga ndolo bakisisa eganga na. Osala Na obeta ye kasi ti. Ah. Loba nde bien okosa. Ah, kenda, kenda, kenda. Na beta pilisa. Kenda na ezali te. Anga, mpo nini? Mpo nini? Nazotinda bandeko na bango bakomi komangaka mpo nazotinda yo. Okoki kokenda te. Landa ndenge nalie so nde fufu. Sinana yo yo na mbongo. Alonga kuna elongi mabe moko. Bongo wana ezali. Ojo moko boye. Yo moto opesaka eteti. Ah bon. Bumba yango bien papa. Tia na poche, na poche ya kadi. Opesaka eteti ti. Amanke nga ozopermettre amanke nga. Ah, buyibika ba. Oui, biso oyo déjà tokokanga ndako toya toya te Beyoncé. Oui. Sa mbongo te papa ngo akomi te aza déjà wana ti. Yo mpozalaka manèvre ata yo moko baninga de basisa tozelaka yo. Yo mpe tokokanga ndako tozonga susu na zaki. Pesa na mbongo na nga lobi ano odesa ye ngai. Oyebi nde azala komplike na mambo afuta mbongo oyebi obosana te na Ye te moko ambulance Ngazi nazuka mbongo. Naleki mosusu bashini na nga te kaka bino. Ayo tonda. Eh abongisa biso soirée. Eh bébé vanda eh. Eh bébé bébé malembe okweya bébé. Eh bébé ayo tonda. Ota mama komona kopasi kute tika ngai na ye bona bo ata kutu opesi nonga te eloko te shinanga kaka Bébé pesa kote nsima yelinga mi kote nsima. Pesa kote nsima. Yaya banzete ebima wa tika. Mama e. Bambaka daya mpe mbongo te. Wana matanga. Telaka soko bana matanga. Balo na santé. Na 200 dollars. Oye na combien? 400 000. Bibisa na nke biso. Papa apesanga mbongo nakofuta ndako toko na komika liboso ya lopango boyebi so nasalaka wapi Wapi bébé? Lelo na 400 000 francs. Ezaka sava. Ezaka sava bébé. Sikoyo na raison na bi te mbongo oyo nango mosika te, il faut kaka bato bashinaka nga bashinanga yango. Nasalaka. Mayele. Eza salaire na nga, mais botondi komba patron na nga te. Patron nani? Tokozwa mpe patron na ye bébé. Jonathan Zonzimbo, mais yo kozwa ye te mpo asabala déjà. Eyabala. Sara Mawete nde mwasi na ye. Ya solo. Sikoyo batali nga biso amono ndika sante naza bien te. Nami oye patron napasa 100 dollars tofutaka yo zwa 200 dollars. Nde patron napesi ko. So ozala paka pembeni awa. Nga aza première. Première. Première omoni soki obuki boye kote balambaka mbwa. Kota baluba baya kolia bango wana. Ebimisa na mbongo kasi te. Nga akosaka te. Nayebi yo kosala, tokosa jamais. Bambaka nano. Asololi. Asololi. Bino ye aza lokola mwasi oyo apakolaki Yesu mafuta. Mafuta na makolo. Oh, mwasa ndumba wana. Mwasi ndumba ya mérite azwa. Ntango nakotaki awa moto abenga makasi ya mibale yo sebe fozwa. Mama. Sikoyo yo wa moto asuka no oyambi nga na bagentillesse moko lokuta. Yo na yo. Bongo sapato na valeur te. Olongoli kaka niongo na nga ozala. Yo, bon. Zonga ya pantalon nga kasi. Nazonga kupe ya kati. Olata na Bon, yo zwaka polo kaka mpo na ye mosu opia. Te opesi deja ekoki. Loyenge mpe. Opesi ekoki lata baketi. Bopianga 1000 francs de transport. Ata 500. Nabeta makolo ti 7e 7e heure. Nafunde 100 dollars likwa 1000 francs. Sono ndenge natala 100 francs te. Makolo na moi makasi boye mpenza. Kende kamokana omonika ndenge na oso opesa mona soda baondima. Bon, ataka 200 manga nguba. Nguba kaka na te na poche. To na franc te ye ata yo moko to change mbongo likwa ba 200 francs. Bongindi ya. Oyebi bongindi ya. Bongindi mpenza. Kitoko makasi. Biso oye oye yaka. To biso oye tobina. Tolandela mame bimisa nyonso. Yana mosu lobi. Te soki kaka nazwi kunga na mo ndenge nataka su salaire te. À part salaire nayibaka mpe po nga nazoba te, baministre kutu baoyiba bosoko ngai kutu bato kutu bamonene aza repute na mokili na pays bayibi alaka soni te bosonga moyebananga te na otangaka. Tala yaka, tala koloba te soki olingi kuna koloba te koyaka otika we oki koloba te. Po patron abe faut voyager, atia atika nga na ndako. Epa na ye kuna. Soko ndako wana nga na opréféré napikola ngo kaka na otika ngo awa. Ata bikede eza te, natafunaka nzela. Te tolambi te, biloko eza te, toso na poison te, biloko eza te. Opesi te totya. Tosalobi. Tobombi ona 500 francs. Oh, mais ata Mogroso mikolo osolola. Asala na banki te, me nasimba babiye. Oza bafo te. Ye aya na bambongo afuma. Bo mikolo nyonso obakisa bakisa. Ebakisa mi 300, lobi 400. Tuna nani? Ebando mataka. Ngai nde na boye basalanga nguma, nasalaka mbongo. Ya solo nguma no kitoko. Patron na bisaka, bapatron na ngai wana, kasi ngai nde nasalelaki mbongo, ngai nde nguma na ye. Ye nde asanzaka te, mais nde osanzela. Ngai nasalaka mbongo. Mokoso mokoso sanzaka ebele ba 300. Ngai nde nguma na ye. Obi okokoma no mpe koya ofanda wa. Ngai nde nguma na ye. Okoya ofanda no awa, tovanda biso. Siko alingaki azala ngando, ngai nde nabwaki ngando, ngai nde azala nde nguma ya. Siko oyo boye lelo tosandeni kasi te eza na akabula. Yo lokwa mokolo wana omonaki mabe nde napesa baninga, napesaki yo te na bandi na Bionsa Chamo. Yaya. Mosa ndumba asukolaki yo makolo ye. Lokwa lokipe nga bien te, moto ya mibale. Yo olingaka mosa ndumba asukola makolo. Mokoso na leli. Yo so bandanga nayaka ayoka to ndenge pembe nolengisanga Moni. te budabuda, oyoka to ndenge pembe nolengisanga. Songo bani oyo opianga te. Simbaka na moto na. Bebe tia kutu na katikati. Mokoso si tokabola te. Te, yo bina nano mpona peso. Mokoso na bina simba na telefone bina nobinela o mama. Yo te osimba. Akobina. Nakoka place ya bina tia telefone. Wana okoti mbongo te. Malembe bongo otya telefone ande na nsima. Simba tia na poche. Nanga ntango na mundele bombongo. Abomba na mundele. Bomba simba bien. Konta yango na poche na. Mokoso na obina. Ekoki. Ekoki. Nazwa. Ekoki. Litabisi. Zwa. Zwa. Mama. Ekoki, ekoki, ekoki. Eh, bakisa bebe. Mokoso tomema ngambu toboma e. Moto ozo batika tika na bapema boye. Ah, ngai. Ah, repo ebebi. Nini? Docteur apesaka repo na pema. Yaya kepema kasi keno ndako kepema. Repo ebebi esili. Naosala rechute. Mela normal. Naosala rechute. Mela Kasi kepema te. Mela mai okisa motema. Kepema. Esili rechute nazomona rechute esili. Kepema kasi te. Bwabala mabe ya bino. Te, bino bino bwabala satana. Nzambe asala Nzambe asala bino. Yosi bongo toloba tika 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 yo continue oboma mpe bato mema ngambo yaya tosamba nini yaya tala mpe ya yo mokoso olobi ya na kati lobi sikoyo okota kuna na kati Lobi kuna okokota. nono osali mokongo de obandi Lobi lobi akokota. nazala masaki bebe sama nakoso Lobi pena okokota na kati. Bobenga 5000 francs ata moto. yo mpe tala mbongo sheka opesi nga yango Pardon yaya. Pardon. Pardon bena. nini yango bakamisi Yaya, yaya. Yaya, yaya eh. Comment ezalaka nani? Beyoncé. Bien. Nani? Beyoncé. Bien. Nani? Kende kaka. Yaya, pianga ata 2000. Bongo sikoyo okomi na ngai. Yaya. Boyo bongo nanga toyoka nano bongo. Yaya. Ah, change radio oyaka na nazonga makolo yaya yaya piaka ata 2000 te nafuta kaka nazwa kaka moto mama oti na ndako yaya pardon mpe nabondeli telema na omoi basala ndeni otemi wana ozwi moto bino bafuta na ndako okomi na ndako bafuta yo mifra akolinga te kolanda Akolinga, afuta na ndako yaya ya nakende makolo pene ata yo ata yo monga sikoyo naza nango okangami nanga boye ni problème kati oshene ata libanda awa te bwabenga mokosoki malamu bwabenga lobi lobi osanza kati sengaka moto futa ndako lobi nyama yo nyama na ngai nakokamata mbongo mosusu pasi nini nakokamata mbongo mosusu pasi nini mbongo nakamati na pasi Ambulance, osala yango na nkoto ya radio. C'est pas normal. Donc yo motu mosusu batindi yo yo obungisaka biloko yo kweyisaka kaka motu nini oyo nzambe asala 300 lelo 300 nakokamata palasi nini ambulance odili koboma vi na nga ata odili kosala nga nini ambulance ambulance oyeba bapasi ya mbongo oyebi mpasi ya bino mbongo bikokonte nyonso ezali bino papa yo moto ozoka tete yango kosoke mbongo ezobunga mokolo wana natindi yo okende kofuta mbongo maloba nini olobelaki ngai olobelaki ngai nini c'est pas c'est pas normal ezali fwati na bino papa oza koantete Oui, oza koantete Ah oui. yo moso okendaka pete mpo na nini yo za koka tala yo za koka wamwela bon mpani yo mokendaka te kati so nayebana osalaka ngo nako nako wala okwesa mbongo nini bon atendanga mpe mpo na nini kasi ombai batakota mo yango atendanga mpo na nini natya na kisi ambulance otyala na kisi ambulance otya papa na kisi batindaka yo natuna soki ngai atya na kisi Papa. batindanga kaka Il y a un problème, je comprends pas. Ambulance, dis-nous un peu. Oza na kindoki to eza envoûtement mayele nde ezanga yo to ozosala ngo na nko botuna nde papa Papa. azala na libabe to ngai na mvutaka ye Papa. po atindaka ngai Papa, sois un peu sérieux. bomata bokita mbongo ekwei Papa, c'est quoi le problème avec C'est Hein? quoi le problème Ah oui, kasi ngai te foni foni nyonso ezali ye bino. Bana, Ah oui, bino po bana. nde yango nabuya kotinda yo po soki nalobi natinda yo Papa, tolali oza koantete nde ye yo oza koantete ye Ah oui, sikoyo ndenge nazo kotete yo ndenge nazo kotete yo yo okoki kobungisa mbongo awa. sikoyo Hein? bongo bongo nabongisa nga moko bobungisa ngo na nani na papa nasiki ya baje boya so apesi nga eke ebungi se ye babungisa mpe nanga nzela moko ambulance oyo nakobamboki tu seri o bama na ekisi Yo, oyo nazomona oyo ezali ezali hein? Oyo. Frère. Bonjour, bonjour. Bon, Désiré. Bolandi nga tia. Ah, problème. Te, papa likambo te. Toyende pa ambulance te. Problème te. Komite awa ndenge. Oh, kasi na yo nini na ngai oyo Bilaso ozwaki ba awa camarade. te? Ba camarade na. Tanti. Mo grosse. Obi na sai nini? Eh, obosani ana banda obinela wana ana yaki na nsima na obinela boye. Ah, opesanga telefone asimbela. Quand même, vous avez. Eh, ah, papa yala. Oui, papa. Papa yala. Nino, Non, un peu de respect quand même. Papa Zawana. obombenga bien. Mais bino opime nga ata 2000 na transport. Ah, lobako. Mais mbongo ebele 300 dollars napesi bino. 2000 fois transport opimeli ngai. Mokoso na biso. Maman. Mais boya mitema mabe. Mbongo mpenza ebele napesi bino 300 dollars. Mais 2000 fois na transport opimeli ngai makolo. Baba nano. Kasi réunion tovandi awa. Réunion. Baauditeur nango nde bango. Bambongo ebunga opesaka nde bango. Eh, mbongo ebonga sundeni. Omokoso na biso te, bebe na biso. mobali na biso Lelo bozali combien? Lelo bozali combien? 200. moni biso tona biso basa ndumba Eh, teka mobali bon. na biso mogoso donc aza na bambongo na ye Ntakoleka bato. Eh, papa. Yo, yo. Ako moto akobima te, moto akoleka te. Omoni palasi nkumi wana. Omoni palasi. Boliaka, boliaka. leta yebi biso babo leta yebi biso Nosola na calme. Kwanza. Fanda. Comme ça fait. Maman. Bopesanga transport. 2000 fois transport opimela ngai yango te. Bokobetama lelo bozela. Sikoyo ambulance. Basi oyo ekenda kobima na bango bango yini. Nabima na moko te papa. Nabima na bango te bakosanga kaka bashini nga napi bango mbongo na yo ya pasi ozwa. Napesi yango bango. oyebi ke ye ndenge aza awa chaque fois papa atindaka ye azongela biso ka ah bongo Batianga na kisi baka basi oyo. donc bino nde boza awa Boliaka bambongo na ye. Ezalaka Ko, mama. ye te. Bongo ezalaka ye te. Lobaka Biso toyeba. opesa nani Ofonga kumbanga tu na komso rouge. Nasalaka wapi mbongo ya papa natinda ngai ake futa ndako. yo be biso ya papa yo be biso Yo boza ya boss na te. Eh, te, te, viens, viens, téléphone na nga te. Tsongo na nga te. Yo. Eh, eh, Ndenge bolia bango. eh, Viens, viens, eh, Papa. malembe. Papa. Papa. Buzi ya nani, biloko tokoyoka na oyo papa. Buzi. Biloko na kosala bino. Mbongo ezalaka ye te. Mbongo ezalaka ye te. Eh, malembe, eh, malembe. Gilles, kanga bango. Ah. Oh, kanga bango te Bilas. Oh. Obenganga to shili. Obenganga to Papa, shili. papa, pardon. Nadia, papa. Papa. Po obengaka kanga bango benga shili. Boso babengi Gilles, bokomprendre ke babengi Gilles, Gilles okanga bango. Bonga shili.